Pour reconnaître que ezaki na mutu moko o azaki na pouvoir na maboko oyo alingaki ko trahir combat ya IDPS ndenge ba mususu basala. Ne faut plus à chaque moment toloba makambo moko alukuta toloba non a trahir combat akomi mutu ya FCC eza boyete toyokani ndenge tozali awa mokonzi ya mboka alobaki yango lobi na mboka bapaya alobi ke nazalaki obligé à kosala coalition alobi ngai alobi biso te alobi ngai nazalaki alobi te ke kabuya usongolo pakala basala coalition non alobi ngai eza boyete bopetela faci beto maboko makasi yango na kosenga bino ndenge botelemi awa tozala sincère les uns envers les autres tokani biso mibale ndenge toza wana tozalaka sincère entre biso mibale tokani bokanisa te ke ndenge tozalaka naye biso mibale bato bayaka koyebisa moko na moko pembeni oyo aza contre yo oyo aza contre yo bayebisaka biso biloko wana mpona kotutisa biso mitu toyokani me ndenge tozalaka sincère l'un envers l'autre yango bomoni toza kotambola toza kogarde parti ndenge président Tshisekedi atikelaki biso yango toyokani malamu IDPS viva IDPS viva ndenge na yebisaki bino naza na makambo ebele ya koloba te nakotika la place na président na biso ya parti po aya ko continuer na milulu ya poko lelo ngai tokosolola na bino mbala sima. Président Jean-Marc, je vous invite avec tous les honneurs possibles. La commission était le secrétaire général à lobby to libérer Potion. Monsieur le Président, je vous passe la parole pour communiquer avec la base du parti. Balingaki baboma parti, balingaki baboma IDPS, tokolala tokokanisa, tokolala tokokanisa Etienne, IDPS viva, viva Tshisekedi et Bonazola, Fati, chef de l'État, béton, chef de l'État, béton. Combattant na combattant boyokanga malamu lelo ezali mokolo monene lelo ezali mokolo avenir politique na biso ezalaki mise à rude preuve lelo ezalaki mokolo baennemi ya mboka oyo baennemi ya IDPS basanganaki mpona koboma biso akori ya jeune kombata bazolela nakuti basi mibali bajeune bazali kolela na se ya mbula ebele bakanisi Etienne ebele liwa ya Tshisekedi ezongelaki bango neti Tshisekedi aotaki kokufa mokolo wana nazali koyebisa bino oyo ezali première partie ya intervention na ngai ekoconcerne accord ya Genève. Deuxième partie ekotala makambo ya mboka ya coalition nakoyebisa bino eloko nini tokosala oyo ezali kotala 18 eza mokolo na bino
parce que mukolo wana retirada esalemaka. Retirada esalemaka. Na yango le 30 décembre ya mbula moko moko wana tosalaka remontada. Preuve munene ya que bino base ya parti bozalaka na raison mukolo wana. Base ya IDPS ekosaka te ezali esprit ya Tshisekedi nde ezalaka kati na bino. Bozali korepresente Tshisekedi ndenge bosangani awa Etienne Tshisekedi azali awa. Baoyo bazali kokosa ko biso totrahiraki bazali kokosa parce que résultat ya ba élection elakisi clairement nani azalaki candidat commun ya opposition. Candidat ya peuple ezali oyo tozobenga lelo Fatou Beton. Nasi nazwi décision na base bomonaki yango na ba réseaux sociaux ba structure de base bisika bosanganaka bapesaki bino nouvelle wana banda mbula oyo ti na ndenge mokili kosukaka chaque 12 novembre biso tokobanda kocélébrer yango journée ya base, journée ya victoire. Parti na biso ezali machine politique. Biso tomila kisakate to intimidaka pe mutu te parce que mutu makasi akoki komi se permettre ta banda kobunda na balabala. Tozoka na bien mutu makasi avandaka kimia na ndako na ye alobi oyo aza makasi asa nini kotumola ngai na yango nazalaka confiance na bino base ya parti. Batu mususu balingaka toloba yango te. UDPS parti na biso ezali reflet ya peuple congolais. Ezali incarnation ya vision, incarnation ya volonté ya peuple congolais. Maye peuple congolais ezali kolinga mpona bonheur na ye. Lelo na lobi ezali incarné na UDPS. Rebele bayebisaka ngai o il faut qu'on sache la différence entre UDPS na peuple. Mais comment tokoki qu'on sache la différence entre UDPS na peuple? À moins que tous à la Congolais terre. Tous allez parti ou ils allez populaire dans Katia Mongol. Tous allez parti le mieux implanté. Tous allez parti, ils allez partout. Tous allez machine politique. Biso to kalkila kamutute. Biso to zela kamutuaya. To la kisaye makasho ya biso. Banda tozala créé comme parti politique, na nous tozwa de fait au terre. Ata mukete, ba dictature nyonso tosukisa yango. Et bongo lelo, pouvoir tozali nango, ezali couronnement ya lutte ya 37 ans. Ezali kadote. Mais sabino pourquoi ezali kadote? Ba oyo bazali koloba que pouvoir na biso na bité soki bakabeli biso yango soki basali de nini nazali koyebisa bango boye. Botika nazali Etienne Tshisekedi d'heureuse mémoire a gagné l'élection haut la main. Pendant nini Batouana ya bolingo Batouana bakabaka pouvoir bakabela kibiso wana te. Bino
si bomona batu basali manœuvre nyonso ba réviser constitution pour batika la libérer la pouvoir. Bakomi peuple congolais pour batika la pouvoir. Donc il y a élection, pas au pouvoir va faire ça mamou. Basala maenyoso pour balongwa pouvoir te. Ils ont utilisé tous les moyens possibles. Koko mati na kotumba ba combattant na biso na ndako. Lelo yo toyokana bien. Lelo yo batu wana bazui motema malama kopesa biso pouvoir na mawa. Est-ce que batu wana baza mayele? Tolobi boye. Pouvoir ya Fachi et ça pouvoir ya peuple. Pour gagner yango na élection. Et sali couronnement il y a 37 ans de lutte. Oh ya boyi asala mokili na ye. Fleuve. Oh ya boy, ezaka kapembena na beach. Amata. Oh, kuna soki akei akozala pe kaka congolais. Donc, Kebawana esili. Yo combattant de personnes. Yeba que makambo ezali distraction balingi ba distraire yo toza na pouvoir papa na ngai yo sio mona mutu aza président de la république azotambola na tapis rouge bazo recevoir ye na ba homologue na ye biso to banda ko discuter wa que nani a gagné l'élection. Awa, biso souci na biso ezali nini? Pour soutenir gratuité et enseignement. On pète à maboko pour la gratuité de l'enseignement. Maboko. 18 ans, Azwakabaswe gratuitement. Mboka na biso et bongwana. Nous avons besoin que le Congo est tongama. Nous avons besoin de Fachi béton pani. Pour moni mouné na ba béton azali kotia. Nous avons mouné na ba béton wana. Voilà. Et loko oyo biso na bino. Tozali kozela sikoyo. Ezali misala. Bozwa misala. Bozwa ba salaire ya malamu. Polémique wana ya pamba toleki yango. Peuple congolais a gagné à travers le pouvoir ya Fachi. Base mobeta maboko pona bino moko. Oya lingi polémique. C'est la rendez-vous en 2023. La campagne électorale, pour qu'on compte la polémique. Oh, par contre, on a pu sauver ça qui nini. Puis on a pu sabango, mayoto sali pendant 5 ans. Déjà dans minute, nous avons la gratuité de l'enseignement. Nous poche na biso. Tolokani, to sengi bango kimia polémique eza na mbula nini? Nanga suka ya koloba makambo ya makambo ya pambaloyo on bazali ko discer na opinion. Lobi mususu pour tourner page. Tolokani. Victoire na Koko Makuna. Na lingina sukisa na première partie oyo boyo. Zoma nango bien. Fachi na minute oyo azali président de la République, chef de l'État. Azali président ya ba Congolais nyonso. Oyo votaki yete yazali nani azali président ya ba nyonso. Kasi boyokanga bien
ngai bien. Kasi pouvoir oyo Fachi azali na yango ezali ya bino. Tozokana bien. Donc bozali na obligation ya veiller makasi pour na protéger pouvoir wana. Parce que toboite azali président ba congolais nyonso. Kasi na kati ya ba congolais wana bandongolo misu bazangi te. Est-ce que toyokani na kati ya ba congolais bandongolo misu bazangi? Bozala ekenge fait l'homme. Bozala lisu likolo ya lisu. Pourquoi? Parce que pouvoir wana ezali ya bino base ya parti. Ezali la différence entre chef de l'État ou ezali pour exercer ma fonction sans limite, président Batunyoso, na pouvoir oyo ezali na yango ou ezali émanation ya force politique oyo bino bozali ko représenter awa. Parce que Félix Tshisekedi azalaki candidat na liste ya UDPS. Toyokani? Moutokoye biso te que oh bino bolingi bozwa te. Tozwi ete azali président batu nyonso. L'air asali gratuité enseignement asali la okaka UDPS. L'air asali kocha ba beton ya volume. Bato UDPS kaka nde bazali kotambolela ngo. C'est ça ba congolais nyonso. Kasi tolobi mingi pouvoir. Mingi. Obeta maboko. Base. Nalingi nazwa deuxième partie intervention na ngai. Combattant boyo kanga très bien. Botika makelele po nalingi na bisabino makambo. Est-ce que tozalaki na pouvoir na processus électoral? Biso tozalaki ko diriger CENI. Nani azaki ko diriger CENI? Nani azaki ko diriger CENI? Ok, merci. S'il vous plaît, on a bien. L'herbe a publié résultat. Est-ce que biso tokendaki kosala eloko kuna? Ba publier résultat biso tozali na opposition. Tozali kobetama, tozali konyokwama. Donc tozali kozwa responsabilité ata moko te ya ba résultat wana. Ba résultat ba élection wana nde consacré majorité ngambo moko, minorité ngambo moko, chef de l'État ngambo na ye. Au regard de l'article 78 de la Constitution na biso, chef de l'État a telemi lobi na lingina gérer sikoyo mboka. Esengeli nazala na mise sur le gouvernement et sur le Parlement pour na kosalisa ye à gérer mboka normalement. Solution mosusu ezalaki te à part kokende na coalition. À part kokende na coalition, choix mosusu ezalaki te. Bino moko boyebi contexte nini tokomi nango na pouvoir na coalition. Coalition ezali nini? Coalition ezali que président de la République azali ngambo na ye, majorité parlementaire ezali ya batu mosusu mpona ba intérêt ya mboka basangani mpo bagere mboka. Tozalaki convaincu que coalition wana elingaki ezala kaka malamu te. Toyebaki que coalition wana ba problème ekokaki kozanga te. Parce que soki botali na France basala pe coalition baoyo batangi histoire
il y a France, nini grande démocratie wana eza ba difficulté na période de coalition. Coalition na bamboka nyonso epesaka kaka etambolaka tant de si kasi biso toyebaki que pouvoir ya Fachi ezali pouvoir ya peuple. Tokoki ko perdre temps na biso na ba polémique te. Esengeli Fachi abanda musala rapidement. Tokonote eloko moko. Malgré que tozaki conscient que na kati ya coalition ba problème kakwa ki kozanga te, mais tozalaki prudent. Tozalaki prudent. Na yango de nazali koyebisa bino lelo. Ngai nakoki koya awa lelo yo. Nakoki koya awa te nayebisa bino que tobomi coalition. Bokaki chef de l'État lobby? Est-ce que bokaki chef de l'État lobby? Kasi nalingi nayebisa bino eloko moko. Tondimi oui la coalition. Parce que chef Nabiso nazali wana chef de l'État. Mutu amemakamaki abundaka te. Mutu amemakamaki atumolaka mutu te. Kasi soki pe oye na désordre tokoki kotia maki wana quelque part. Coalition, oui, mais on dit que individu, un groupe d'individus va défier chef de l'État. Dans le lobby, individu, Congo Mobimba Oyo. Individu ou un groupe d'individus va défier chef de l'État. Yami Balé, on ne dit jamais que Batou va utiliser coalition, va utiliser même majorité à Parlement pour bloquer projet de société, na vision ya chef de l'État. Botika drapeau ya INC. Voilà. Nalingina le papa. UDPS viva! UDPS viva! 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 Tola, Tokoko Kisa, 39 ans. Oui, Nazako Lobaboy. Ceux qui n'ont identifié sous Moutouazo na désordre, na copé sa ordre, Bamemaye, calcula Moutou. Lutte na biso ezala noble. Lutte pour l'intérêt à peuple congolais. Tobundela mboka oyo. Jamais, jamais tobunda pour un individu ou bien groupe d'individus. Combien de fois ba dictateur basi ba pesa biso pouvoir parti à pouvoir sur le plateau. Toboya yango. Toloba que biso tokoki ko baptiser na dictateur pour l'intérêt na été. Jamais to calcula mutu. Mais erreur batu basala ezalaka ko calculer biso. Ezalaka ya ko sous-estimer biso. Ya soki bavandi na ba laboratoire na bango na mitu na bango ezaka comment ko déstabiliser UDPS.